bozela bozwa suite ya dossier ya tendresse ekozala tango molaite lokoza sire na bato baza sima na yo pe ezaka ba nga na biki ezaka ba comédien ya liwa ya mwana mama Moyindo mwana mwasi wa boti courage il paraîtrait entre ba comédien lokola balingana raté mama Moyindo mwana kufela za mwana ete mama Moyindo utako kufela mama biologique mère biologique ya mama Moyindo utako kufa atali kolo ya comédien moko ta mwana matanga wana soit disant ndenge botretaki ke mama Moyindo akosaki ya kufeli mama te alors que ça bandeko mtuzo bakendaki tina njili epa na bango obana ke ko confirmer que ça mama na bango entre ba comédien lokwa bazaka batakietu mama Mado Moyindo atombaka mingi victime alobi bien soki bakangie akobima malamu. Pourquoi sagesse ezate pa ya bandeko na biso basi ya ba chroniqueuse na gisasa? Oui. Pona bandeko ya presse ya mboka ya Angola epeki sami nazolo bango a haute voix epeki sami kokende ko filmer matanga soki nanu omisombeli batch na yote mbote balandi biso mbote bato nyonso balingaka awa biso émission na bino émission esimi mboka na ebete batebele bazomituna déjà bazozela munoko moko ya mulobeli ya mboka Miss Girl artiste aloba po tozwa pole na likambo ezo circuler na ba réseaux sociaux actuellement ya liboso na bakisi susu mes condoléances penza ba consoler famille ya Mwanga ya mama Mado Moyindo esikazo lela mwana ye autre pèdre mwana ye bedifa futur Mwanga en tout cas nzambo apesa makasi apesa famille wana makasi a consoler bango vraiment elo ke meminga mbango bayike eza nini ezali ete eza na ndeko mwana mwasi oyo obo mona na ba photo na écran wana comme tendresse aza chroniqueuse depuis Kinshasa Congo na biso ndenge kaka sango epanzanaki ya liwa ya mwana mama Moyindo mwana mwasi wa boti courage il paraîtrait entre ba comédien lokola balingana raté entre ba comédien lokola ba monique balingaka ko privacité ba relation ya bato entre ba comédien lokola bazaka batakietu mama Mado Moyindo atombaka mingi victime ya ba rumeur moko boya salité pour na resoujar image na ye pour na salir image na ye et pas ba collègue na ye pe ba comédien ya koloba ete soki akufeli mutu wana ya yete za mama lokuta siko mama mukolo kwa mama Mado Moyindo bongo c'est-à-dire akufela mwana ya mukolo na âge ya 31 ans eza nango mwana ete abando osala kolela ndenge omoni azolela mutaza vraiment na passe congolais yo histoire nini oyo komema na TV mona mwasi oyo tendresse vraiment est-ce que ozana ba preuve na bloko yo zoloba tango ya ekoloba ayesonga na bolimbisité et puis so azaki mayela nga retirer ba vidéo na ba réseau mais ça déjà trop tard pour batenir so da batali batebele la batali ça déjà consommé information ya memi à lokoti na balabala ayoki babeti li solo ya mama Moyindo il paraîtrait nenge ba comédien balinga na raté liboso akufela ki mama kaka baninga ne ba comédien et plus loin na koya ko basusu bosolo makasi ngana ko sarate aweza biso mutaza na kasha mulanya zate mutaza esika ko memanga zate. Je suis le présentateur le plus influent de la capitale na yebi makambo na zoloba pona même information na télévision pona za ba précision penga bakotela ngaka pona za na raison pe bato ba yebi ngai malamu ba yebi ke na luka makambo te soki na yeko lo balikambo sekeze solo soki za na muto bozo bozo version ya very na Angola mobimba azolo ba bien azo préciser Angola mobimba soki za na information fo bozela pe na boyoka bo confirmer que c'est solo eza na awa biso esika mosusu te masolo ya balabala ndeko na nga David Wembe na pesi mbote ya loko takane masolo ya balabala koza pe na certeza te mais loko eza masolo ya balabala ako memanga pe ya yene ngo masolo ya balabala mais pour la précision
faut bozwa mingi na awa biso David Wembe Mbote ndeko mwana mwasi oyo alobi ete mama Moindo mwana kufela za mwana ete mama Moindo auteko kufela mama biologique mère biologique ya mama Moindo auteko kufa ata likolo ya comédien moko ta mwana matanga wana soit disant ndenge botretaki ke mama Moindo akosaki ya kufeli mama te alors que ça bandeko mtuzo bakendaki tina njili epa na bango po bana ke ko confirmer que ça mama na bango ya liboso akufela ezaka yaya ezaka mama te lelo lisusu nzambe azwi molimo ya mwana na ye ya mukolo oyo azalaki lisu na ye azalaki chéri na ye azalaki nyonso ya ye camarade na ye associé na ye muninga na ye batongaka ataza na batournage il faut bo libérer rapide pour fa kene kokuta bedifa na ye po ya kosangana na bino azala na bino tala bozo futa ye monnaie de singe yo ekoloba na TV ke wana eza mwana ya et puis tocha ba précision muninga za na passe ozoloba ke non ozofinga pe lisusu ozofinga lisusu koloba ete mipende banduta etu na komona okaka boye ozobimisa déjà elongi ya Coca-Cola pour dire que ngana ko répondre na mafinga te mais komona yo zemona elongi za kotela mingi koleka nzoto po tozomona ta ndenge ovandi bon sadi ye lokola tchaka chokote aza Moindo ndenge nzamba bota ye bongo aza naturel ukomi koluka esika akopesa ye défaut bana poto batali ba video na yo bana yisasa batali ba video na yo bana ngola batali video na yo partout batali ba video na yo tango aleki alobi na bato bazotinda ye tomoni mutu aye koloba te ke ote boyete tomoni mpe mutu intervenir te na ngamba Moindo mais lokola alarme ya mboka oyo kokomela yo po famille mobimba ya Moindo baza ya kosilika nga naza esika matanga nazotiela bino ba video famille mobimba baza ya kosilika ba oyo kolakela balakeli yo ba oyo koloba mabe balobi mabe ba oyo pe bayebi mibeko bazolandela déjà procédure ya ndenge nini bakotia yo maboko yo il faut memana ba preuve wana faut tamola na ba preuve wana tango bakokanga yo oyo expliquer information yo zo pesa ozwi yango wapi ndeko nini ya Moindo wana oya botela ye Moindo mwana tikela ye mwana bokola oyebi makambo zoloba soko maîtriser information te na déontologie ya musala oyo kozala apprécier te au télévision et tombola ka télévision bambaka ezate soko zana ndeko moko boye azana chaîne ezate soko zana ndeko moko boye azana ba matériel ndezo pesa yo accès ya kokoma chroniqueuse ça pas ta formation pourquoi sagesse ezate pa ya bandeko na biso basi ya ba chroniqueuse na kisasa nous on a un exemple ya Cynthia Kapashi ata ya Aisha Okoko na ngai ba dozo sala musana bosembo vraiment nani atindi yo qui est derrière cette dame ekoyebana mais juste na lingi si jandongala a balancer ngai nanu élément oyo ya famille ya mama Momado Moindo na Kishasa pe awa na Ngola famille babengi nga mbangu molobeli ya mboka yakala no kotoyo molobeli ya mboka kitaki wana na équipe mobimba na si jandongala mobali ya mwasi moko botala ndenge famille elobi bongo tokozonga to silisa analyse ya lelo mais yambo batira biso image ba balancer biso image pa ya si jandongala na sepelaki na souhaité joyeux anniversaire joyeux anniversaire à Christelle Bakajika joyeux anniversaire motama elamu bat mususu bazokende bat mususu bazakoya lelo nzamba permettre Christelle Bakajika abakisa bambula likola bambula naye joyeux anniversaire sepela malamu na bandeli koloba makambo nyonso yo lobi na télévision tendresse il faut ça na ba preuve nango banda ko koma sikoyo banda pena ko kota ko luka na ba koko ya bakoko barrière avo ya Mado Moindo po ozo pena ba information na source po yango ndeko lo baliboso ya bakonzi yango ndeko défendre nango pardon yana nusikoyo te po actualité yo luki oyeba na ndenge ya mabe ezana nu recente c'est-à-dire ezana sika
tika tomeka kokende nango ne yo kendeni nango mama ina botate mama ina botite abotite abotila wat nemona ne yazo mama ina botate mama ina da sawana mwana na mwana ndekona tikile ke mukie mama ina tolo bota na mukie nzaba usubira kubota mari AGCK amana ko da menopause sika sala sala bika mwana aza kana ko ndimana mwana ndeko na ye au sala buleke mwana ndeko na enda kuso ya moko na mwana na mwana etakosa batwani akosa pona hata za cotisation bon tinde cotisation ati okosa mtazo na makasi mais akole kwanza mwana bokolie batala na video ezali asa mo sa boti ta pasa pasa obota te kama wale na mnoko na kama ze mo so so msema kama to yini na boti te na amana ko ti me ngata na pandelo mande mamo indo do sa bozi na bila kama tango utala video mamo indo kokosa batute bando bota mana no boti te mwana ndeko na yo ozola da asa mwana ndeko na yo là avec modération si on est là avec les matalana d'accord et puis dans les lèvres c'est sur vérité on va bien passer au monde à terre pas dans la maternité on va passer au monde à terre tu avais dit ça quand tu as vu le comme ça salawana tu veux que au coup fait moi no mamu boko mwana ndeko na asa mwana yo bisa sana ko note non bon tu mais ana kondima mais alors quand tu ménopause ça kondima ya biasara o ya bible obota kaka on peut s'attendre à comment kukata bila bila kata atomo n'importe quoi dans les makasi bongo tatamosi mais qu'on est là on est là c'est la mini cotisation mais donc vous savez déjà groupe là mais ça là qui groupe panzani tant vérité ko yeba na ke ye on akusha sama na mama moindo te asa mwana ndeko na ye vérité groupe panzani nango donc groupe ça va déjà pour congeler quand il ndara et ça la case bien ba photo ya ko bima bali biso ni kula mais ton deuxième émission sur la voice comment ça la congestion on peut la pembe yo tata moi ala mpende nduta kwa baterase mimi kaza mwa mama moindo non mama moindo tozana matanga akufeli mwana mama moindo abotite abotila wat nemona ne yazo mama moindo abota merci tozongi na plateau bandeko na banzete bolandi ndenge intervention ya famille eza ya kosilika makasi ezalaka facile te koperdre mwana ya mokolo mpe mutu moko boye mpe na temps oyo oya koleka na televizio loba biloba loba vraiment bokoya kokondane ngai mpo na nini obengaki mpe ndeko na yo te bosisa ngo na famille te eloko ya liboso nabengaki concert na nga nameka koexplike ye mais aza toujours na position na ye TV za radio te nalingaka kokosela mpe mutu likambo te botala ngai oyo esika nazobenga ye boyoka ye sololi na ye na telefone oyebi mpo nini nabengi yo kasi nao nabenga yo te bien sûr oyebi mpo nini nabengi yo naoyeba te kontino mbongwana bongo oyo moto abenga yo te abengi yo oza na likambo to likambo nini ayina aloba boye malamu malamu oui confrère na malgré tout nga na lien te dans la droit ya respecter ça c'est mon confrère oui parce que tu as pris le pouvoir bengi nga to considérer nga ça faut considérer c'est ça ah ok d'accord balien ya nango eza problème te mais urgence oyo ebengisi ngai yo eza ki obekisi famille mobimba ya moyindo libaku na ba propos yo tenir wana malgré ozala ya shosho est-ce que ozo maîtriser ba information yo kana nalobi boye est-ce que ozo maîtriser ba information oyo yo ozoyebisa bato na TV avant oya na information na télévision na dontologie ya musala il faut ozala na ba preuve ya koloba ete keno moyindo alela na avec modération parce que mwana na oya kufa za mwana na yete alela avec modération oui parce que mwana oya kufi ya ke déjà kopema de 1 santé aza mutu ya monene santé ekoki mpe kodéranger après tomona yango biso tokufela sozola suka moto abelaka soki oza na maîtrise te okoki mpe koleka kote wana déjà na epesi yo réponse toke na deuxième sikoyo ya koloba ete mwana akufi aza mwana na ye te euti wapi lisusu aza mwana na ye te aza mwana ndeko na ye yango wana somombe etomboka
Zela. Zela. Ya na zolo baboy. Posa na ngeza laki. Dans le bibo, nga batini nga na moni vidéo, naza sur internet. Na moni vidéo, to na moni vidéo. Na shingi mutu. Tika na loba kasite, nga na bengi yo. Nga na moni vidéo. Et ça concerne ngai na ndenge ya déontologie ya musala avant oya na information na télévision et quand l'état li kamba famille ya bato. Il faut ozala sûr na ba information oyo ko transmettre na réseaux sociaux po bato nyonso ba otala yo na moment oyo eza actualité ke moyindo akufeli mwana mais yo ekoloba ke eza mwana na yete yango na tuni ozana ba preuve oyo ozaki na confiance ya koloba te mwana na confiance ya moyindo te c'est ça question nanga Moko ozana ba preuve kozana na proste mabende so na iko finya mowei na iko chola mowei la déborder na ba dire nanga las retour na preuve chose on a relation que mutu moya kendaki abeti lisolo po mutu ngo sutonga na lobby ngabi na lobby na matu ba lobby ke eza lokota aza mwana na ye yo sala musala na ya kozama information ya kolokota na balabala penza ya yo sala musala ya ko informer batu ya kolokota masolo na balabala oyokaki mutu alobaki na balabala mais ozoloba to oyokaki mutu alobaki oyokaki lisolo ozokaki maîtrise yango te nalobi boye merci yoka sikoyo na décision famille bazwela yo soki baporto na justice oza na bapreuve ya bapropos tenir yaya Yaya tala que la justice au samba na obima kaka. Na shingi. Au moins comme il n'y a pas de insultes. Ba okanga mutute. OK. Problème eza comme yo tala ba bozana bango. Akende yo juste na déontologie ya musala. Pesa mauvaise information. Eza information makambo yo zolo ba wana ezala teze information tous les vidéos te ocholi ya koloba ete merci aya merci nga na sali par na ngai merci na soli correctement merci nga na sali par na nga mbote ndeko eza ndeko mwasi moko mona koma tendresse asa aza journaliste chroniqueuse na direct tchasa ateni mo ba propos mo bo esali ndetse déranger bino famille tuningi toyeba est-ce que mwana akufi azana no ya mama moyindo penza za mambo ya lobby na TV. Merci premièrement nazo se présenter nga comme na Irène Lutumba maman c'est na vraiment une gilloise. Maman Moyindo à part non maman quartier aza bokilo na biso mwana Moyindo bedifa o akufi aboti na petite sœur nanga o alandanga na sima senga Lutumba za à Paris bébé na biso plaisir. OK. Mais et ça li passe makasi to moni tendresse aleki na TV avec audace wala bapena ke mwana wana za Moyindo te aza mwana ya ndio kwa Moyindo akufa tike pourtant Moyindo nde babota ma mutu mo akufa ne baza bango tout complet. Première information les non faux à lobby que dès à lobby maman Moyindo ndenga zana ali na matala na asenga bambo maman Moyindo banda la mo asenga le mutumbongo exact Moyindo azana relation à na famille pas bedi faisant papa malgré toi tu okufa mais azat pas famille papa izali abeti no masomo za foso zo luka bes ko ke nango bongo te basala kan lo babeta ba information lokuta en plus akomi da ko wanga na komi ko wanga na lobi ke ni po ba bengi ya lobi te nga lobe na ndenga mabete nga lobaki ka ke Moyindo alela na modération et puis na lobi ke mwana wana ngate mna lobi on a yoka tongo pa batu yo yoki pa batu directement na internet obandi ko former type de quoi obotama na famille wana loko za njilwa loko la bokola ensemble Moyindo kwa vane ye moko komena na matoni tuna viegau tuna be mille ba oba na Paris tuna ba oxygène de sauver ba to ba uta groupement et puis ba na njil ba royep so ke Moyindo abotaka 5 ba na vina 4 ba kufa atikala na bilifa lelo bilifa kufi na âge 31 ans d'âge et puis son nom pas si niveau Moyindo olela
yo zoloba moyindo aolela na matana aolela na matana te po yo oyebi pasi ya kokufela te eza émotion aza émotionné aolela te na esengo mpo bato bamona ye mpo bapesa mbongo non mbongo aba opesa ye ezongisa belifa vi te ya perdre mwana ye vi na ye mobimba otika omona su belifa na mokili te alors to tosala bémission tolinga tobimisaka bamaloba bien ekomotive motu ke ayoka bamaloba oyo ezopesa pasi mais bongama pour l'information bongama moyindo abi otika makambo te moyindo pas en famille ba famille ba yoki par-ci par-là après matanga boko samba lokwa yobi mutu aza o laksa mutu wana merci ciao merci papa zela ba tulo batulo non merci papa pona ko pesa ngai ta oyo na telema na loba esali pasi na besopa milinga na yebite ya bakoni to bopelisi makala na sachet po milinga wana emata meso bozolukela mbongo na ba niveau oyo to banda kolakela bino mabe na butu bozokoka suko lokate bokomi siko na moi makasi mbula oyo moyindo asali pona kosala ba théâtre yo lokola yo telemi pona kopesa basangwa lokuta osali mbula boni ozana bana boni ngana vandi na moyindo balabala moko bango bazana na mayala numéro 6 biso tozana 33 na yebi mwana wana ti abota miti akoli pe awa na Luanda tozana bango quartier moko mwana ana vandaka mingi na ndako ya mwana nanga ya mwasi Alexaka masolo na yenyoso kuna yoke ndekolobake aza mwana moyindo te nano wangani te mukoloko wangana okoluka basango basukola yo okoluka basango basukola yo ko wangana no ya suke kozala bongo me aliro yozo kende nango pika pende na butu pika pende na moi okozwa ya yo mbano okozwa ya yo mbano na koloba mingi te moyindo asomba mwana wana te abota ye lokola mwasi nyonso ndenga abotaka mwana okay. Akufi pete ke o abandai kobela lali wana tozomona ye ndenga lali vedi kokufa moko ya tiko taki me na pesi yo kaka merci pambwama na yo na nzela biloba loba me na yebisi yo kozala esopa milinga mingi te po okosuka na nzela na suki na ngawa. Donc la grande famille, comprenez que la famille pene ils ont un kanda et puis pour marambo et utiko bima bima. Eux pas artiste s'explice depuis Lisboy. Na papa président Mundweri et tout a ebipé maman bien star. Boa tarde. Tani message journaliste. Na o ekomi o yoki o jija ngondeni. Tukana ona yoki vraiment nazana na kanda makasi. Très bien. Na ninga mtako so publika mutepe nga nazali. Ndeti nga premièrement nazali leke moyindo ya quartier ya même avenue. Donc ngana moyindo toza donc bango ndeta avenue moko ngana nazana nga mo 6 ya zana nga mo 9. Donc gomatali na mayala eza avenue mozaka prince de Kaboli biso. Mais tant on a mona moi soso ki tendresse azolo ba ke moyindo bota te na vie na ye ngana za témoin ya ba 5 minutes moyindo kumba na vie na ye. Très bien. Moyindo za mère il y a 5 enfants abota 5 enfants. Nenzamba permetta azwa 4 bana na ye. Ndi atika na liste moko on a comme baby fa. Mais ko yo tendresse o lobi ke moyindo bota te témoin moyindo. Premièrement na otano po ngai na za mona list boy. Ngana moyindo to quartier moko même avenue. Mais mutasala ke lelo nga commencer à théâtre na ngai au 16 bis. Pour nous jouer dans Lisboa grâce à Moyindo tagi leki na quartier témoin Moyindo na bino bato na Congo kuna na tanga na banjilwa o basaka théâtre pour na confirmer yo tendresse benga kikedi o aza assisté na Congo vieux zombie kikedi arobise Moyindo akufela bana katatika na moko président Gaou vieux Gaou ayebi président Ladi Esobe ayebi yango BFM Mundweri pas na sama bile ayebi yango bien OK place à outil théâtre na groupe maître pai ba témoin ya mama Moyindo ke azaki na bana tika na mona moko ozwi la bijou la reine ozwi ba Willy Mambo ozwi ba Ebakata ba yebi bien que Moyindo azaki na spana 5 atika na moko oya kufi mais yo ko de mentir on pika pende yo ko kosi makam otie mo sape ba tika te ngaza artiste comédien 16 plus ndongo le besa passe muninga za na passe makasa aza choqué ndinga za bekutu soka tika liye moko to risque beto ni ko lela ye to za pona consoler yo ko bakse su pota musupwani pika pene to poursuivre pona yo obani ko wanga nati to na ni video ni mo so fio to tsana o wanga ni o wanga nati na suka o ko lapa lokolo luka ba base o ko lapa o ko kangama
Merci artiste, merci artiste. Donc vous comprenez la grande famille. Ils ont ça la ma passe, ils ont ça la bienté. Ceux qui ont chroniqueuse à vos informations, on y a diffusé on a TV. Il faut en avoir preuve. Vous en avez certains autres de benga. Ceux qui ont la preuve, vous en avez éléments, vous ont assuré l'information sur la TV. Famille, ils ont battu. Au cola na bangote, au vana na bangote, au logo de information na balabala. Si c'est vrai, ils ont bongo, nzamba zo lokum, ndenge yo lobi. Ceux qui ont bongo te, en tout cas, bon, na yebit décision à famille te. Donc, na yekaka, el take molobeli ya mboka, pour que na pas d'information, na lukasko information na source. Na yeba pena, est-ce que ça y solo, tu es solo, tu ponga pena que le informer sur subayike, que makambo yo, bozolo, boyoka ki, oye koma ki, eza boye. Merci si j'annonga là. Toko tanakati comme ça pour toujours peu moins réaction à la famille bazawana nenge kaka ezala vraiment c'est bon. Action. Donc nenge na lobaki parce que ngana za mutali boso ona chaki vidéo na saki vidéo nenge kuta ko hospital kuna sango ya liwa ndete ko pesa maman sango ya liwa. Alors, bah, information nion se zo circuler, vidéo nion se zo circuler dans les réseaux sociaux. Les amis de télévision nous diffusé qui alors ngai naza mieux placé, il y a l'information na source. Ba propos bo tenir, il y a ngopé na l'information na source pour na pesa bino suite ya makambo. Alors, si je ndonga la tambola na ngai donc vous comprenez que maman Koutou a koloba na été pour azapina na azapina ya kujuka nonga la yaka koto yo to mana bota boni ali sango ça la moi pas mais on devrait un peu avoir mon opinion par rapport à la vidéo ou dans les réseaux sociaux, l'information, la PCO, ou démentir à mon nez. Bon, les cambos, ils ont ça passé. Au biso vraiment, tu as passé na mawa. Tu bungisi leki, tu bungisi mwana. Babilobé na bango ba olobaka lobaka na kombo mama Indo. En tout cas, pardon, batika vraiment. Batika pour Mama Indo, ye mwana mwasi wana azolobaki non Moindo abimisa ta mwana makolo te ye bibana kome Moindo aboti bien la vie yo lem surtout na no boti te oyo moni oyo aza mwana oyo ye amoni la passe abimisa pe na sama kolem suna yo kutu banda kutu yo kutu o botama na pe o botata o longola tanzemite lem su longola te sepe na hotela maloba na mabeza mbala suka ngape na za mwana yani o akufa ezala mbano asuka pina mbano suka me yeba kango na likambo lobi esuka wana te so za bakango soki ba mikonzi nini ngona batatu baluba kuna biso nyonso za wana tokolakisa yo ya ngwana ezo sala pasi donc ezo sala pasi ndingi kana ebisa ebino famille bazabina abattu donc maman pour tout le monde on n'en parle même pas mais à lire au mamozo kendele l'information n'y sort pour commisser la vie merci na sala na koka ko sala boni boko tuna nga décision ya famille bino moko boyoki vrai bino moko bolandi eza lo lenge minei ya koloba na vie eza lokola pe toli pona bandeko mosusu eza lo lenge minei ya koloba poko makoloba malamu koyeba koloba utiliser kaka 5 et 4 façons ozoloba na nani ozoloba na ye nini ozoloba na ye ndenge nini ozoloba na ye wapi ozoloba na nani ozoloba na ye nini ozoloba na ye ndenge nini ozoloba na ye wapi ndeko mwansa mwasi oyo tendresse azoloba na nani azoloba na mama Moindo azoloba na ye nini azoloba na ye makambo ekomelie azoloba na ye ndenge nini azoloba ngona voya kokanga pe voya kuganga pe na voya haine n'esprit ya haine azoloba na ye wapi azoloba na ye na télévision ça dit na 4 nyonso oyo yaza na loko a respecter te
elaka eloko moko oyo ya respecté azosola na Moyindo Sili. Alors alobi bien soki bakangi ye akobima malamu lokolo omeki pezu olomeki poids ya Moyindo tomekana kotala na makambo yango soki justice ya Congo existara pe travaillaka bakonzi bamoni TV za radio te bayoki pe koyoka oyebe siko telemeli famille nyonso la gisasa izaka na soda eza la famille moko te zanga soda ata ya mbolombola kozanga te lokoza sire na bato baza sima na yo pe ezaka nga na biki ezaka bacomédien nde batindi oyo ya koloba nazopesa déjà bonne chance na touche osimbi ngai na bino tokokutana mbala nsima Angola boyeba ete ezalaka biso Miss Girl ou rien batunaka te sika bake na mbonda soki ebeti bokoyoka bozela bozwa suite ya dossier ya tendresse ekozala ntango molai te kala mingi te bokozwa déjà suite. Et puis mpona bandeko ya presse ya mboka ya Angola epekisami nazolo bango a haute voix epekisami kokende kofilme matanga soki nanu omisombeli batch na yote ya presse toyokana oyo azoloba eza roi de la presse oboya ondima etalio okozala obligé ndenge bandeko koboya ke aezaka biso lelo conscience ezongi nzambe azwa lokumu po aconvaincre mitema na bino mpe mitu na bino mpe conscience na bino ezongi na place ke aezalaka biso tina nini ya bino kozwa makoki kozwa plaire na ba nombre de vie ebele na ba chaîne na bino mais apport na bino ezati na matanga o epekisami kotia kamera soko misombeli bati te soki omoni ke oza ngambe mobali okokoka makofi tokokende na yo ndenge kolinga sikoyo ekomi Miss Girl ou rien tokomi tozongi na époque ya colonisation. Je vais maintenant mettre tout le monde à genoux. Nazana mutu na kosenga nzela te. Esenga ina lobi lobelaka ngai po mutu azoloba koleka ngai azate. Po mutu akolobela ngai na esika na ngai koleka ngai azate. Matoi mangongi eleka bino te. Mutu makasi eza makasi te. Oyo aza na matoi ya koyoka ayoka. À la prochaine. Awa biso. Awa nde biso. Awa biso. Awa biso. Awa biso. Aqui somos nós. Awa biso. Aqui somos nós. Awa biso. Vamos les 4 coins. Tokos. Boulon des Andes Couture. Awa biso.